Jésus, Jésus, Jésus est pédé, je vois pas pourquoi ça dérangerait. Du haut de la croix, signe révélateur, Jésus écoute Mylène Farmer. Auprès de son père qui était charpentier, il a appris les rudiments de la bricole. Il aurait pu être le chef de chantier, celui des villages people. Jésus, Jésus, Jésus est pédé, membre de la LGBT. Du haut de la croix, pourquoi l'avoir cloué? Pourquoi l'avoir pas enculé? Bokozala humilié dans ma belle wana. Yango bande kunanga à Londres, il y a Liverpool, Manchester, Tottenham, Barking, Leytonstone, Nottingham Hill, Cypress Bush, Eastham, Tottenham, Wimbledon, Wembley, Kuna, Bakalso Naebi, Billy wana. Jean Pélo, si tu aimes MMA. Ah, dala, keba. Nalobia Monaco. Si tu aimes MMA. Dala, keba. Ouzala Jean Pélo, si tu aimes MMA. Mbappé président. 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 Discrimination, ça ne va pas. Écoutez, Jésus ne nous appartient pas, nous les Congolais. Les Européens, les Américains, les Juifs, tout le monde, les Asiatiques, tout le monde. Jésus n'est pas congolais. Excusez-moi quoi. C'est-à-dire que c'est des histoires. Nathalie ango boye. On dirait na vivre ango boye. Balobi nanga omoni yo soko ye na monde oyo ke na mutu mawate. Po oyo tozo la kisayo, oyo zo monesa mukie. Oyo bomba mi eleki oyo zo mona. Oyo to la kisio eza mukie. Yango mukili oyo retour authenticité. Baso panza yango pamba te. Yango zo mona bayenge beni bana bango à l'aise, bana bilaka bana bango à l'aise. Le panzana va beta bakake, bambonge, to panzani no Facebook yo, pour marco le kisi, boali tema mabe boala ba passe bande bande na binote, na bande kwa ngala bino ba mona bino bande ko, ami tema mabe, tala bolingi la batu ba bulu bino nyonso, bolingi la biso bisika bo uta, bisika mabelele sarabino, o esala ke bo banja bien, libu munzala kanisa malamu te, bozo kanisa malamu po bozo lia. Bozo zwa ba or, bozo zwa ba diamant, toye ba bino. Amen. Orba mamino malembe bo. Amen. Nicolas de Dinesi. Ah, Nicolas. Mutayeko mona sabiso ayeko mona muntu wana kuna songi umuntu songi pe futa kanango songi ya ezaba degra songi yeso muni songi kufina corona akufa ndi basi bangu pe ila kabisa na tansango akuya na sawa songi kukufa te ezalo ka yeso muta eresa kufi akukufa te parce bangu basa batu ba tabola kanyo ba yimsa kabisa sika ba makambo oni place kote kuna baso kabula ngo kuna
bata RSA na bata yani bakufa kanoki te bato so corona te yo songi mutu ya songi apeta su koko ya makasi nda koko so po aso ken kwa mabeleki mais songi ya légère aso kufa te muta yeli biso sango songi o babenga la liga auto panza kita mais songi muta yeli biso ni solo mama kota kuna mbala moko mo mama na ngai wona nzoto sipa ya basala click na bango baje na bango ya kobebisa bavia bato soko ça peut faible ok yande tozo kufa boto so yeba ba signification te makambo eso bima boyoka hey songi mususu eza ba sorte belele on a précisé abo songi mususu ezali o bon ba kolo bano tala songolo wana ndinga salaka mususu ezali ba kolo bano songi ne sandenge o moni vérité mususu ne tibiso ta vérité ba ko bengo songi ba bia ya bo makali solo te songi ya kitoko yango wana parce que na moni likambo na bingo mona mama likambo na moni yango bien te songi ya mabe o ezalaki o moni vuma o so mona ke to zana to solo biso mibale li solo na suko transfert au côté musu e bemi simboka wana songi ba mu bazo kufa pe na corona bazo bikate mais songi ne tsabiso légère bo to pe ndel to kanga mundo kikuna na fitri esa songi ya mana songi esa songi ya bien légère o moni songi ba songi na biso to so kufa kama songi akilo songi mususu ezaliko il est né avec les mensonges o yo quand même qu'il a anti ya soka tati bino se faut kabwa wana nde ya mabe songi ya premier degré ya deuxième ya troisième maman wana mboke kufa akoko mbilo série no soma bala yango wana bandeko tala niveau to komeli yango na yeko beta mino bisolo na bandeko muta yeko bimisela muta yeko mona sabiso ayeko mona muntu wana kuna songi umunde songi pe futa kanango songi ya eza ba degré songi yo somoni songi kufina corona akufa nde parce ba mtu bayela kabisa na tansango akoya na n'essayez pas d'imaginer ma peine. Vous n'arriverez jamais à en saisir la dimension. Je ne souhaite à personne sur terre de ressentir ce que je ressens aujourd'hui. Je ne savais pas que ce serait ainsi. Mais, mes amis, de partout où vous êtes, regarde les enfants de JF, regarde les enfants d'Alinia. Mais dans mon cœur, je sens de dire pardonne. Pardonne. Pardonne, mon Dieu. Et donne-moi la foi. Eh, bah, Congolais, bonsoir. Papa n'a rien pour akufa. Contre mon défunt père, qui ne connaît ni baisse ni d'adonchien. Et les Congolais sont en train de permettre une personne comme ça à continuer au sein de ma paix, à continuer au pays de ma paix pour la battre. Je me retiens, je reviens. Contre mon défunt père, JF. Je reviens. À tout à l'heure. Oruki makambo ao okomona makambo ao indie misoka kaboy okomona makambo ao oruki makambo ao okomona makambo ao indie misoka kaboy okomona makambo ao nkawa mika ja kangabe nkawa mama kimpa vita tobelelio Yenge no frère sister au TEP, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.